Je vous salue tous dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nzambe azwa lokumu na grâce à la persécution et ce que nous ensemble après-midi à l'élo pour nous partager manuba oyo après que chaque kati na monté manangai afin que tous soient mutuya pour nous avoir na biso lokola basante. Bien-aimés dans le Seigneur, l'élo ezali lisusu mutuna. Est-ce que ma bé ezali wapi ndenge nzamba salaki mototo? Est-ce que nzamba salaki ma bé na kokela moto? Pona nini mutuna oyo? Parce que bato bazali komiye balisuute ndenge nini tokoki kotambola liboso na Nzambe po ete biso toza ba créature. Mais Nzambe azali créateur. Tosalami na pensée na biso moko te lokola bato, mais tosalami na likanisi na Nzambe. C'est-à-dire, soki totali na makomi na Nzambe ekoloba na biso à partir de Genèse chapitre 1 kuna à partir du verset 26 tina verset 31 que Nzambe akoloba ete tokela moto nelingi na biso. Et puis akelaki moto akelaki ye mwasi na mobali. Sima na yango Bible koloba ete apambolaki moto alobaki ete moto abotana akoma ebele atondisa mokili. Nyonso tu wana ezalaki likanisi na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tikana na yebisa yo ete bomoi na biso eza makanisi na biso te. Bomoi na biso eza makasi na biso te. Tozali na pensée à Nzambe. Lokola moko créateur oyo akelaki biso. Yende moto akelaki biso na tina oyo akoki koyeba. Yende moto ako pouvoir na ba besoin na biso na makambo na biso nyonso. Ili koloba te tokanga maboko. Mais Nzambe akoki kotambolisa yo komema yo ti na bisika oyo yo akoki kopesa yo bomengo. Oyo akoki kopesa yo o nyonso ye moko Nzambe abongisi na plan na ye. Bandeko lelo oyo yo Nzambe na kokela ne moto na libondeli na ye tango moto aosala libondeli azali kosenga makambo ebele oyo le mosusu ezali kozanga ye mais mpona malamu na ye. Nzambe nazangi libala apesanga libala. Nzambe nazangi bana pesa biso bana. Nzambe nazangi mosala pesa nga mosala. Moto azali komitungisa makambo ebele oyo azali komona ete ezali kozanga ye mais azali koluka kozwa yango kati na mabondeli kosenga epai na Nzambe na kobosana ete Nzambe moto apiaka libala, Nzambe moto apesaka bana, Nzambe moto apesaka mosala, Nzambe moto apesaka kimia, Nzambe ne moto akela biso na mokili oyo, Nzambe ne moto akopouvoir na babesoin na biso nyonso. Moto azali komibosana. C'est ainsi que moto na komibosana wana, moto akomi kosala mabe mingi liboso na Nzambe. Na koluka moto akomi capable même na nzela na kisi, même na nzela na koboma po ete azwa mbongo peut-être kosatisfaire motema na ye. Na kobosana ete nyonso eza maboko ya Nzambe oyo akela biso mpe akokisaka na ntango oyo abongisi. Bien-aimé dans le Seigneur, ntango Nzambe akeli moto na verset 31 balobi biso ete asepelaki makasi komona oyo nyonso ye akokaki kosala. Mais apesaki moto banzete nyonso ya elanga sauf nzete moko arbre de la connaissance du bien et du mal oyo akokaki kotia epekiseli epai na moto sino te koboma ye. Mais ezalaki mpe épreuve moko mpona na moto mpona koyeba soki moto akoki kotambola na moto osi liboso na Nzambe. Nzambe apesi biso bapriorité ya makambo ebele na mokili oyo. Apesi mpe bipekiseli na mokili oyo. Mais bapriorité apesi biso ezali ebele ke bipekiseli oyo atieli biso oyo tokoki kosala te lokola bana na Nzambe.
okotala ba sœur en Christ, ba frère en Christ. Tentation ekoma mingi na kindumba, na milangwa, pona nini eza biloko mike minorité oyo etiami ete yo mwana nzambe okoki kosala babiloko wana te. Bakoki kotanga yo te na impudicité, bakoki kotanga yo te na ivrognerie, bakoki kotanga yo te na baenvie, bakoki kotanga yo te na babiloko wana nyonso oyo eza misala na nzoto. Bandeko moto yango na oyo ezali kotante lokola Eva na jardin d'Eden azalaki kaka tante na nzete oyo ezalaki nzete epekisa ye kitoko ya nzete azali komona oka na nzete wana bapense nini nyonso ezali kaka tourne na liwa. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que nzambe asalaki mabe na kokela moto moto akomi prête à tout lelo oyo mpona kosala moningane mabe, mpona koboma, mpona kose satisfaire, kozanga koyeba ete c'est Dieu qui prend soin de nous, c'est Dieu qui pourvoit nos besoins. Bandeko tika ete toyeba nzambe akela biso tozali bafruit ya imagination moko boye te, mais nous étions dans la pensée de Dieu et nous sommes ces créatures. Alors la mission était je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai point. Là nous sommes kotanga mikolo mais ndenge kotangela yango ezali ndenge nzamba kotanga yango te, ndenge bato bazali kotala mikolo na yo ezali mpe ndenge nzamba kotala mikolo na yo te. Nzamba akoki komema basentir moko boye oyo bato le mosusu bakoki kocomprendre te, bakoki même koseka, mais yo okende vers ta bénédiction. Bandeko créateur aza na plan mpona bomoi ya moko na moko ya créature yango wana esengeli na biso toliki epai na nzambe wana. Lelo oyo soki na kotanga mokanda na nzambe na Genèse chapitre 6 ntango nzambe amoni ete bana na bato to bana na nzambe bakomi ebele, alors bana basi ya bato bakomi pe ebele, alors c'est alors bakomi kosangana et puis baunion wana esalaki ke créer ba héros parce que na ntango wana bagéant bazalaki motema ya moto na ntango wana ezalaki tourné vers la méchanceté. Moto soki akomi méchant azali prêt à tout faire, c'est-à-dire akomi prêt à kosala mabe nyonso oyo akoki kolinga kosala. Bible elobi na biso kati na Genèse chapitre 6 wana balobi na biso ete nzambe a regretté ndenge ya koya kokela moto. Le Dieu créateur a regretté pour la création moto. Pourtant, quand on a créé moto, Bible nous dit Dieu vit que c'était très bon. Dieu vit que c'était très bien. Nous avons montré que les cas qui peuvent être malades. Mais finalement, moto a commis la déception de Dieu. Même dans le temps du saut. Parce que Béni a commis la déception de Dieu. Tala zona na bambule leki lem supposition ozalaki na yango lem supposition oyo ozwi lelo oyo nano ozwi yango te. Tala souffrance ezalaki kowumela moko na mokolo na bomoi na yo, mais lelo oyo epai oyo otelemi position nini oza nango liboso na nzambe. Nzambe asalaka makambo nyonso na ntango na ye. Et puis nous allons reprendre ce que nous dit que je ne t'abandonnerai point, je ne te délaisserai point. Mais tu vas dire que ça n'a été. Ce Dieu qui nous a créés, est toujours omniprésent dans la vie de nous. Il y a un déco,
nzamba koyi kopesa biso après-midi ya lelo toyeba kopartage et surtout ezongisa biso na koyeba ete le créateur azali toujours wana liso na ye ezali komona na mabele na se na mai na se na mabele na likolo na mapata moto moko takoki kobombama ye na yango bien aimé yo oyo kinga après-midi ya lelo tika ye totala bomoi na yo tika ye tobongisa bomoi na yo mpo ete yesu azali kozonga akoya konetola bayengebene yo okozala wapi yo oyo koyokanga après-midi ya lelo tika ye tosukola robe na yo yo oyo omoni ete ozali condamné na maloba oyo olobi ete ya solo natiaki nzambe na nga pa pourtant nyonso naza mo nzambe motu akoki kopesa nga mpe yo oyo ozali kopase lisusu te moko ya sécheresse yebaka ete nzambe oyo alongolaki Joseph na citerne wana epai bandeko oyo babwakaki ye ti na maboko ya Potifar azalaki na ye ti na prison azalaki na ye ti akomaki premier ministre Égypte azalaki toujours na ye ndenge pa kozala na yo oyo oyoki ngai tika ete nzambe apambola yo apesa yesu ya mingi oyo esengeli na yo kozwa epe maloba oyo eyeba kopambola bomoi na yo oyo aza mato ya koyoka ayoki oyo aza motema kobomba abombi tika ete nzambe apambola moko amen.